Bondi Télévision, la chaîne de la diaspora. Maman, Vraiment, destination Grèce. Ah, Zélo va payer sa biso va conseiller maintenant au Royo Kate. Tolinga Royo Kate, biso toza awa. Toza mélangé ba congolais, toza mélangé na ba camerounais. Donc il bat ba koufi ne baza wa bande ko na biso batikale na mayoyo. Nde to so la boye, bande ko na biso batikale na mayoyo. Nzamba sa biso grâce. Biso toza bon moyi. Ah, Nzambe, passi, tozo lela, passi, tozo lela. Tozo lela, passi. Tibo mon anga boye, donc Nzambe kaka. Soki Nzambe te, belelo onga tikana mayo. Mele nga lelo sambali mena tikana mayo. La Patrick Samba mena tikana mayo. Donozo mona tozo lela, bande kuna biso bakufi awa na mayo ye bele. Bande kuna biso bakufi na mayo yo awa. Bande on a biso batikale awa, ils a passe. Ils a passe. En tout cas, ozo ke wa biso ko ezali boso na ozo. Ti net ne di boso ka, na ozo li boso ne nga na ozo lo. Merci. Simba. Téléphone a batu ko eso na mal. Ah, ezana Simba. Ah, en tout cas, na c'est dans que ma watro na ndenge to ko tigresse mais a passe parce que kufi belé nga Elvis na pisi ka merci na nzambe oyo akoti biso awa parce que to sali plus de 40 minutes na mai to zo benga ba bateau bazo zo biso te donc di to merci to perdre mo ba te belé biso plata ba sauvetage na ba opi balata ba sauvetage ba biso ba kufi do ezama ma nzambe do na moni ko sambi na nzambe za makasi de côté Grèce mais de côté Grèce on a passé la souffrance de remercier Nzambe il y a trop merci il y a trop au baya kan sera oyo vous allez ra maele donc Nzambe yebi nga Elvis no sa yebi nga na basimani na basimani ba mbote ma vie to to na uti na niwa mais Nzambe avec ce biso ba biso ba kufi ciao parce que souci toi na ngopé nza ndé pona bino ba ebokat sa biso ba passer soi-disant bota la radingi oboye ba de non fobo cha batu oye ba nombre de personnes bota na dingi ba motema mabe ba vraiment vrai motema mabe nombre obotche biso na dingi oyo dingi lo bimsa mu pepe kutu dingi ko tu mu pepe bien te mais to mati ya ngobo tinda batu ko ba nyama ba ke na ba nka ko kufa po bino bolia ba mbongo ba $700 ba $800 ba $900 obo lia ne obo sa ba vi na bino letinga na pesa mais da passe po boye ba ke ba bon moyi ya batu oyo tika na mai oyo eza na mutu na bino tuna bino boko samba na nzambe un jour nga na pesi mbongo na pesi mbongo ya na pesi mbongo ya nini ya na pesi bota la mai ya bota la mai bota la basak bota la bande na biso batika na mai oyo bande na biso batika li awa na mai oyo mona tu oyo ba bato zo luka no bibembe ne bo mona boye ba kano rapide oyo ezo luka no bibembe tala dingi to zaki na moya mwana dingi wana bolo mona wana yango dikio biso to mata ki to uti na ngo banda tirki dingi mo bimba elle moko deja eza ko bimba mpepe banda kala yango ne bo misi batu no zo mona biso pe na kati nzamba sali biso grâce ne bo mona biso boye to uti na kati dingi wana mais nzamba sali biso grâce to bi Batu bazo lela. Musana mabe, metinga na pesi mbongo na ngaya ya kano, me ba matinga na nini ya spi ya nini ya. Na regrette. Nzamba sali.